Otie boye, faut vraiment kobalola yango bien, faut toujours propre. Otisa yango toujours, pakolama, epakolama, ekiti, ekota bien na kati. Soki otie boye, avant otya na moto, faut tika yango mwa 5 minutes, ezala ya kokanga, mpo mungwa wana nano ekota bien, épice, avant ya kotya na moto, ekota vraiment bien. Nde ntango ekotoka, ekosentir ke mingi ekoti na kati. Natieti te banzela na cubicubi mbeli mpo ekota bien vraiment na kati. Voilà, soki etoki, après ntango ekosisa kotoka, okomona le reste, production ya soso na biso ndenge eza kozala. Voilà, tokangi wana 5 minutes, après na kotia na moto. Soki ekotoka, omoni ke elembi, omoni ke elembi bien, épice ekoti bien, okomeka yango mpe. Soki voilà, nde okoki kotumba ndenge okomema. Oyo première étape, bos'abonner. Tozokoba kaka na ngolo ya Nzambe. Merci, bye.